Non, basala quelque chose. Quelque chose, mpo ntango bato bayaka ebele wana, bato bayaka bango moko te. Toza na milimo oyo bautaka na bacimetière, bakufa, balamukaka mpe bayaka wana mpe. Tikolo babe. Tumuna ple wana, milimo baza wana ti milimo wana na yo bokotuta deux fois te, mpo pekre oyoka loko okomulunge, okangami, okufi sur place. Basala quelque chose. Quelque chose, mpo ntango bato bayaka ebele wana, bato bayaka bango moko te. Toza na milimo oyo bautaka na bacimetière, bakufa, balamukaka mpe bayaka wana mpe. Tikolo babe. Tumuna ple wana, milimo baza wana ti milimo wana na yo bokotuta deux fois te, mpo pekre oyoka loko okomulunge, okangami, okufi sur place. Makili wana buru ekeye na monde mystique, lekisi bato. Makiyala eza ya ye. Eza ye, ya ye, mpo lokumu emata, succès bino bomona te. Mambo echange mbala moko. Mamaki ndoki, ngai na bénéficie makambo na ngai oyo ngai napesaki ye. Bokoko. Bokoko na ngai napesi ye, na bénéficie na makambo oyo nasengaki ye. Eza kaka mbongo te, mpo mbongo biso osalaka na mbongo, eza na makambo na kati na molili esalamaka. Miso bomo apela place wana jeti bato bakufi, makili esopani, mpo esengaka bongo. So bango ntango bayaka epai na bino, question na ngai eza bo: bayelaka bino nini? Parce que bayelaka bino mbongo, bayeli bino bato nde bo nde toza boye, mpo tosala plein, il faut toboma 5 personnes, bino bozwa makili. Donc négociation eleka no ndeni? Nga aza to nayeba ya mbongo to ya bato. Te, omoni eloko wana ndenge ezalaka wana. Bon, na kati ya bokoko ya kindoki nyonso yaka sacrifice. Sans sacrifice ozwa eloko te. Ntongo bayaka wana, afuta badroit na ngai ti sala boye, sala badroit na nga, futi ntongo na opese makambo, bato bakufa, basala wana, etali ye, sacrifice eza ya ye. Cameraman aza aolanda, azume azali camera wenge pusana, cameraman azali, biso mpe tozali. Tolingi nde totikela espace mpo ezala te ke papa tozwa très bien, tozwa mpenza, tozozwa très bien, tozwa très bien. Tolingi nde tozwa mosika, ezala te ke toyaki na balimete. Mbongo ezobima wapi? Shuka abimisi mbongo wapi? Bato baolanda biso, mbongo epi démon Shumu. Donc so nde na bino kuna boza na bamaître na bino kuna, babengango banani? Bamort mort. Donc awa na Johannesburg, so olingi masolo na obeta ya bamaître, eza maître Shumu démon. Maître Shumu abimisela biso kaka plu mbala mwa nguma abimi. Maître Shungu démon. Maître Shumu, nga aza bezosala na démonstration. Après démonstration, totuna no question moko par rapport na bino mpe bamaître, parce que bamaître bomokotisa bapasteur, bango mokota na nzela na bino. Baza ebele, bapasteur baza ebele. Donc pana bayaka. Ah, baza ebele ti. Sikoyo baboye. Ah, bapasteur ebele, surtout bapasteur vraiment. Ah, nayebi te sono babombo bango wapi. Te, yo te na biso na bako, parce que biso tomoni déjà kuna baréseaux sociaux, pasteur Mike Kalambai azalaki epa maître, no aza grand maître to grand maître te, mama grand maître. Bon, aza kaka maître, hein. Te, bino bozalaka mpe na barespect, non? Bozala barespect. Aza maître, aza Grand nganga. Maître te. Makasi, aza maître. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso tolobaa mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement la chaîne France Kin TV et Yannick Wenge be Yannick Wenge Béton. Tos'abonner kuna. Kuna boyoka masolo mpe ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Merci beaucoup na baabonnés na biso nyonso ya Kin France Télévision avec Yannick Wenge, et là je suis avec Demo Shungu, maître Shungu. So okopusala maître Shungu, bonsoir. Bonsoir, ma. Okenda mpe yango, ozala so na batelevizio te bende? Nazalanga baparcours kaka, ayoki baparcours, débat aller retour ndenge ezalaka kaka. Babotoloki bonganga to ndeni? Te, bonganga ezali babotola bonganga ndeni, kindoki elongwaka te, ezalaka na nzoto. Banyoka mpo banda okosa biso na badémonstration, babi pari nyoka yango mpe abalukela ya swa yo. Te, nyoka aswanga te. Babi nyoka swa yo ti. Te, wana eza mwa bakindoki oyo eza mwa bakindoki ti. Mwa bakindoki, fo yeba, fo ozalaka kaka ndoki. Donc so oza ndoki te, oyeba mambo wana te. Parce que masolo ya démonstration, maître Shungu pesa biso badémonstration ebele na chaîne YouTube oyo. Oyela biso banguma, obalusa bapapier ekoma mbongo. Maître Shungu, est pouvoir wana ezalaka to babotola yango? Pouvoir wana ekóma susi ya mabe, mpo kindoki ekolaka parne. Ekolaka, ezomata, bapete mpe emata. Ekoma so ya mabe, surtout ya mikolo kutu fois tameki azwi o matembe tembe matembe tembe. Bon, biso nde toza oyo eza télévision ya Congo Kin Français. Donc biso ezalaka preuve à l'appui. Awa namoni oza na telefone, nayebi te so telefone ebongoma voiture. Awa namoni oza na molangi ya bière, nayebi te so molangi ya bière ebongo na avion. Maître Shungu, démonstration yango olingi ocréele biso, mpo yo so toyambi oyo na plateau, toyaka kebakeba, mpo yo baloba be plateau ebaluki ekomi mbala moko villa, eh, maître Shungu. Bon, ah, ndenge eza boye, bon, nayebi te. Nga na obanga mo na okima. Anyway, nga na obanga po yo azalaka moto badémonstration yango. Tobia toa na telefone, toa neti obanga awa, oyoka o démonstration ebimi lisusu, maître Show. Te, so baya boza démonstration, bino boloba ti. Toa na besoin démonstration, mpo bato bamesala na yo na chaîne oyo bayebi ke maître Shungu omema badémonstration ebele na chaîne oyo. Démonstration nini na minute oyo maître Shungu olingi osala? Mpo biso toa bata tembe ti yango nalobi, mpo bato bakanisi nde totelemi awa, toza na babiloko moko deja ye nango te. Donc awa atelemi ye moko wana, eza voiture na ye etelemi wana. Maître Shungu, démonstration. Ne démonstration ndio ngo besoin asala. Toloba sikoyo, yo nde fo loba. Yani wenge démonstration ni asala. Soki olobi oyo te, oyo yandiki mpe ndenge aza na so nano zigzag oye abudanga mingi jour avandaka o te biloko boyeboye. Te, wana esimbala. Emonana trop babiloko. Esimbala na bino na bino. Bon, nayebi te osala nini, natumba poche na yo. Ya mbongo otuma poche nanga nde obunanga poche nanga nde nini oyo papa yo otumela poche nanga bokauki ekotanga nde nini yo obundelanga otumba poche nanga nde nini? Sala démonstration, za biso tomona démonstration. Bato nyonso baolanda biso baza biso bamona démonstration, maître Show. Toza besoin omonaka démonstration. Démonstration, mais na opusala mo bandeko na ngai, bolimbisanga mpo na ye nazala mwa mosika, mpo ovanda awa be pugu babimi nde toza ngumba sa te. Eloko moko eza awa te nde bomona biso, eloko moko eza te, mais bosutuka boyeba awa ebaluki, maître Show. Ok, naoki ndongo olobi odemo. Osala démonstration nini? Prévenir biso da libela. Mpo na ngai neti badémonstration ya mbongo wana na lemba osala mambo wana. Osala démonstration nini? Badémonstration ya mbongo, nayebi no te. Te, mekano ya mbongo, parce que bato misusu balanda nano oyo osala ya mbongo te. Bato misusu bayeba misu badémonstration ya mbongo te. Te, ya moto tozika, toza na plateau, moto tozika te. Oyo eza démon, donc kombo na ye démon Shumu. Donc so nde na bino kuna boza na bamaître na bino kuna, babengango banani, bamort mort. Donc awa na Johannesburg, so olingi masolo na obeta ya bamaître, eza maître Shungu démon. Maître Shungu abimisela biso kaka plu mbala mwa nguma abimi. Maître Shungu démon. Maître Shungu, nga aza bezosa na démonstration. Après démonstration, totuna no question moko par rapport na bino mpe bamaître, parce que bamaître bomokotisa bapasteur, bakomokota na nzela na bino. Baza ebele, bapasteur baza ebele. Donc pana bayaka. Ah, baza ebele. Sikoyo baboye. Ah, bapasteur ebele, surtout bapasteur vraiment. Ah, nayebi te sono babomba bango wapi. Te, yo te na biso bako, parce que biso tomoni déjà kuna baréseau sociaux, pasteur Mal Kalambai azalaki epa maître, non, aza grand maître to grand maître te, mama grand maître. Bon, aza kaka maître. Te, bino ozalaka mpe na barespect, non, bozala barespect. Aza maître, aza nganga makasi, aza maître. Aza grand maître te? Te, aza maître na bakisi na ye, aza nganga. So yo grand maître ni yo koyeba kena oyo aza grand maître? Ah, na makambo grand maître azalaka te. Mona mona bato mi lelo boye bu ali mpe alekisi yo. Aleki ko mama aleki. Grand maître azalaka te na kindoki, po kindoki mo opesama yango partout. Omwaka mona mwa abimika lelo na micho, abotami mpe alela mama na ye. Sikoyo bato bakola ba grand maître na ye, jamais. Basacrifice wana ya bato kokufa oyo bapasteur bakomi nango, bapasteur baoya vers bino. Yo moko kutu outi oloba ake non, eza ya solo, bapasteur bakomi koya epa na bino. Parce que basacrifice ya kokufa wana, est ce sacrifice ezalaka ya kokufa? Sacrifice biso ezalaka te. Te, sacrifice ya kokufa nde yango nde makambo ti, mpo kokufa makila oyo tosalelaka ya makila te. Mosuku akufi na sacrifice nese eza kaka makila. Makila yango nde omona bato mosusu oyo asalaki mwa conseil moko boye etondi plein makila wana. Donc sacrifice ya nde makila. Mais maître Shungu, biso kala tobanda oyebake non, mpo motu akufa, il faut bandeko ya famille na ye bakota. Sikoyo oyo eza kaka motu kaka simple ayene stade akufi boye, formule wana échange lisusu to ndeni? Ezalaka négociation? Yebisa biso na ndenge ya kibondoki, ekosala négociation na bafamille na bango. Te, kindoki échange. Epe chanta kaka nde naza boye, nakosa mpe démonstration, napesi mpe mbongo boke mpo kufi. Tikoloba mpe. Kasi Onégocie na membre ya famille na. Nakonégocie, makambo echange déjà. Toma otambola bakindoki mosusu na nzoto boye, ekoma ya mabe. So tokutani kaka boye, buku tosololi mpe napesi mpe mbote boye, boye oke na ndako olala, so tolamuki te, opike crise. Susu so mutu, donc kindoki ekoma ya désart makasi. Kindoki echange, eza lokola ya kala wana te. Ekomaki mutu wana fo kanela ye na butu te. Yo mwa te, mosusu boye asali nde mabe te, me na ntongo balamuki, embaso na lokolo, azwango wapi? Kindoki ekoma yango polele boye, système echange. Sikoyo bosechangeanaka ndenge nini na bapasteur? Soki baye vers bino, bapesaka bino mbongo to nini? Bon, pasteur ntango aye, eloko ya liboso pasteur yango, bapasteur baka ebele. Mosusu akoya boye na kati ya église. Neti yo, tangela biso ata deux ou trois pasteur baya epa na yo, bosala na bango lile eleka ndenge nini? Batala nga, basilika. Te, basilika nini? Eza business. Business, jamais okoteka client na yo, ata docteur soki. Bakotanga siko kombo te. Bosalaka accord yango ezalaka ndeni? Tomona mingi bayaka, omona soki aya, abomba motuka nde na coin moko boya, bamona ye te, mpo bayebangaka. Omona ye kaka male, babengi yo, okutani na place moko na hotel, osololi, ayebi so posa na ye. Omona ke hotel na besoin nakwesaka bato. Ok, donc yo bosalaka yango? Tosala yango. Nakwesaka bato mwa mouchoir, elamba na ye, costume na ye, so apopolo, bakweya ata 10, bakweya. Tosala yango. Mosusu akoya so église nde babaka ebele, tosala yango. Tomona bino bomoni na Congo, bato plein bakufi na Congo, plein. Ya concert ya Mike Kalambay. Wana ezalaki mabe, bamilimu balamukaki, bandoki balamuki. Yo mo oconfirme yango? Oh, baplein mosusu baomona, omonaka plein boye, basusu akufa, batelemi, baye. Neti ya Mike Kalambay, yo mo osante mpenza eza kindoki? Wana ya mama bakindoki wa bula butu, bokomprendre yango te. Bino bomona te mpo bona misu te, so ya misu bomona pla place wana jete bato bakufi, makili esopani, po esengeka bongo. Siko bango ntango bayaka epai na bino, question na ngai eza bo bayelaka bino nini? Parce que bayelaka bino mbongo, bayeli bino bato nde bo nde toza boye, po tosala plein, il faut toboma 5 personnes, bino bozwa makila. Donc négociation eleka no ndeni? Nga aza tona yeba ya mbongo to ya bato. Te, omoni eloko wana ndenge ezalaka wana. Bon, na kati ya bokoko ya kindoki nyonso yaka sacrifice. Sans sacrifice ozwa eloko te. Ntongo bayaka wana, afuta badroit na ngai ti sala boye, sala, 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 badroit na ngai futi. Ntongo na apese makambo, bato bakufa, basala wana, etali ye. Sacrifice eza ya ye, ye moto alekisi bato te. Eza ya ye, mpo lokumu emata, succès. Bino bomona te, mambo echange mbala moko. Mama kindoki, ngai na bénéficie makambo na ngai oyo ngai napesaki ye, bokoko na ngai napesi ye, na bénéficie na makambo oyo nasengaki ye. Eza kaka mbongo te, mpo mbongo biso osalaka na mbongo, eza makambo na kati na molili esalamaka. Explique bandandi na biso nyonso tu ya Congo Kin France, baza na besoin bayeba soki pasteur aye epa na yo, aozwa soit succès, alingi akweyisa bato, alingi asala plein nde tomonaki na Mike Kalamba ndenge asalaki, pasteur akopesa yo nini? Bon, so pasteur aye, eloko ya liboso eza na badroit na biso. Ntango oye na temple, po ya église eza temple ya biso, yaka temple, oye nanu nayebi biso badroit oyo ngai na osenga yo. Lokola? Bon, na osengo peut-être soso. Soso déjà ya sacrifice. Nasengo soso, nasala cérémonie. Par exemple, na besoin plein salama na église na ngai, nayebi biso nini nini nakosala, napesi yo biloko kosala buru na eso, okende na yo. Ntango oke, plein esalama, eza na bato bakokufa na kati, makila wana eza maloba oyo olobaki na contrôle na kati ya temple. Bato bakufa boye na boye, eza plein na kati ya plein mpo bakufa, mpo moto osala spirituel, makila mpe tanga yango obligé. Bakoko base sentir que non, basala quelque chose. Quelque chose, mpo ntango bato bayaka ebele wana, bato bayaka bango moko te. Toza na milimo oyo bautaka na bacimetière, bakufa, balamukaka mpe bayaka wana mpe. Tumuna plein wana, milimo baza wana ti milimo wana na yo okotuta deux fois te, fo pekre oyoka loko okomi molunge, okangami, okufisi place, makili wana bru ekeye na monde mystique. Donc nde tozalaka na baévénement oyo eza spirituel te, na ndenge ke non, Nzambe aza wana. Donc eza na baévénement neti ya Mike Kalamba eleki, eza na bato mosusu bautaki bacimetière. Eza ebele. Plein omoni oka plein kaka plein nde ala tozala mpe na baesprit mpe bazali ya kati. Bilima baza, baesprit bazali ko, bandoki baza wana. Plein wana esalami wana, omona plein wana, omona wana, yo omona kaka plein, mais na kati ya plein wana keba yango, omona bato bakufa ti bato bakufa. Baesprit faible. Okei ya. Okei. Donc bino bosalaka choix ya baesprit faible? Yo moko na ntango ya kala, soki quartier asala marche, na ntango ya kala quartier asala marche, na nsima na ye bato bano. Bamama anolela mwana olandi quartier mpona nini? Omwana ntongo, mwana mokuna mpe adaye. Ntango tokokende wana nanga nsima, succès na ngai naye biloko nabwaka nabina ekpeya ntango nyeta ntango okebe bu mwana moko. Aza quartier, bato bacomprendre, aza maître féticheur, aza mpe quartier. Babiloko wana nyonso eyaka bakindoki te spirituel yama bakisi. Siko ndenge oza boye, kisi eza te? Kisi ya lisi na mito ndenge naza boye, kisi natamona na nzoto ti nakozwa kaka kani na ngai na ye nango abu nasopeli kaka whisky, bazwa na whisky, nasopi whisky, kani na ngai esali makambo. Sikoyo yo moko omona kisi ezali. Siko ndenge oza mpe kaka boye, mpo nga mpenza naza besoin, nabangaka na nga oyamba yo nyonso ka Yannick Wenge, po badémonstration na yo namona ti lelo elekelaka ngai. Siko ndenge oza boye, basacrifice na yo, yo moko mpo osala basacrifice? Nasala basacrifice ebele na vie na ngai, nalemba namosala sacrifice ya masala, natambola na bango. Bamasa mosusu nakanga ba bachance, omoi azwa mbongo te, baza ebele mpona aza na masa mosusu ti lelo azwa alar te, atika papa somba, papa souffrir, aza na bango, nakanga ba bachance. Ah bon? Kanga ba bachance, nga kolia su mutu na famille te. Donc olia déjà? Nalia déjà, ekoka oyo etikalaka kokanga masa bachance. Ok. En tout cas, baza ebele. Fungola bango quand même, ezala baninga yokanga bango bachance. So nafungoli bango fo fongo so azalaka bachance kaka bakangambaka bongo. Baocomprendre, baokeluka délivrance neti Jansi ti lelo. Jansi, bacope nyonso osala esimba te. Ye kuna abebisa mutu na ye, abebisa mutu na ye. Ye kuna ndenge aza na ata sali nyonso na ye, nga ata mona masa na bayebi ke masa na biso ndenge aza boye, abebisaka biso, bayebi nde. Bayebi bazalaka na baza na ngai oyo bana magie ya Jobut, moto moko bayebi ti. Yango na ngai natuna, bana magie wana eza nini, bana magie? Bana magie wana, so otali bie, bana magie nde bapesa bato makambo. Ado banganga. Bato mosusu lelo omona bakoma balare lelo oyo, seke bazwa mopepe epa bana magie. Kaka bana magie, bana magie. Bana magie bango. Oza yo. Toza ebele ya. Batétanos. Toza ebele. Ebele eselenga ogo mishegi aza wana, donc il faut. Ye uyu banda kangama na Durban. Azoya na ye, aoya. Na cimetière bokenda oluka nini? Bon, na cimetière, moso moto ake cimetière, mosusu akota cimetière te. Cimetière yaka ndako te, cimetière eza place tokenda kosambelaka milimo bakufa. Oh. Mpo na cimetière tokundaka bato, ntongo bato tokundaka wana, yo kaka tokundi moto akufi, mais esprit nde ezobaluka wana. Parce que ntango biso tokendaka na bato, tovukaka bango, nakoki esambela na cimetière ya bote bate nde naza nako besi bayesinga kende kosambela ebembe moko boye ekufaki na 2 jours. Oke koluka? Nake eluka ebembe oyo ekufaki na oyo bakundi na 2 jours. Esprit epesaka bino na précision to oyo okendaka? Te, okebikendakenda ndenge okutana mosusu boye, ozwi problème na vie, nokomi liboma. Fo esi batinda o ok ndenge boye, faut que place moko boye omoni okokenda cimetière lelo, luka ebemba mo na 10 ans. Ah bon? Eh bon, yo moko okei bu, okoti ndenge osala prière, nde okoba bu ebemba mo na 10 ans yango. Donc prière nga naasala, oyo naasala esengi fo kaka mwana ya 10 ans. Nasala prière ya mwana 10 ans, nasali bavocation na ngai, énergie na ye erépondre ndenge nasali mamu na ngai. So bokota ndeni neti na Afrique du Sud awa, bacimetière Afrique du Sud ezalaka fermé déjà 15 heures, bakangi. Te, omoni cimetière nde tokendaka na tonégociaka déjà na bato wana mpo biso tokesala prière, toyaka wana, tosololi, ngai naosala mamu na ngai, mpo mboka oyo ebike, mboka oyo balingi kisi awa, basambelaka te awa, ya mama kisi. Donc naye nasololi, bapesi nga temps na ngai mwa secret, nakoti, nasali baévocation na ngai, nabele esprit na ngai. Est ce okutana ke non, oki kobela baesprit, okutani ebembe moko mpe apesi yo trabol? Bazali ko oke mpe okutani esprit moko boye ezalaki ya yo te, acompliquer mpe yo, ozongi mpe so mpe okoki te, okoma mpe 2 jours, 3 jours, motu ebeti. Bazali. Maître Chou, sala biso démonstration, nayebi te démonstration soki opusana, yaka na kani na onga na opusana ke nozwa kani ya nini yonge, yo balisaka caméra mpo bakanisa neti kani yango kotala mutuka na ye. Ok, Yaniki Wenge, merci na baabonnés nyonso tu ya chaîne oyo, merci mpe na bato nyonso baolanda biso. Président Cabo Miguel trois fois king, président ya Mbanza, toujours bomoko, sage Fiston Bonheur, sage Maël ya Malin Trésor, et sans oublier Darling Liwia, maître Foul, l'homme qui a hérité la sagesse de Salomon. Shungu, toza besoin de démonstration. Nga problème na eza démonstration, mais démonstration na yo, tika nga nazali bana masolo no, please. Te, eza l'aise, nasanga démonstration na ngai, eloko baka na eloko. So démonstration olingi osali ya mbongo, ya nguma to ya nini? Te, banguma bomona, banguma, mais yo oleli nde ya mbongo, mposo ezalaki oyo moto akweya, moto atika motakala, moto azika na kosala yango, lokola oleli ya mbongo, naosala. Olingi azika na miniti oyo, yaya yazikisa Ali Wenge, sala mbongo, toza besoin démonstration ya mbongo. Donc Yani Wenge, yo balusaka caméra na yo ezwa maître Shungo démon. Donc bato nyonso baolanda biso, toza en direct ya Johannesburg. Il s'appelle Maître Chou, Maître Chou, pardon, aza maître, aza mpe quartier féticheur awa na kati ya Johannesburg. Donc nga bapusana. Ese boyamba mpe quartier moko boye na Afrique d'ici, asa mpe démonstration mpe boye filme mpe. Tétanos, tétanos. Asa mpe démonstration. Asala démonstration ya ebele non, tétanos. Neti nini? Bon, nga nayamba ete me namona. Omona neti nini? Namona démonstration ya mbongo, namona démonstration non ya nguma, namona epa na yo. Na ye osala badémonstration, ce qui est osala badémonstration. Mwana wana asala badémonstration te, tuki okumisaka mwana wana. Ye, yo na ye, nani papa, nani mwana? Yo moko oyebi nga na papa na ye. Nga na oyeba ndenge nga aza quartier. Oyebi. Yo na journaliste, nga tuni. Makambo mosusu bolobaka mabe ya mokosu, bovandaka, mwana akufi boye, alali, bakufi, akufi. Mwana nini? Tétanos. Mokosu akolala, bakufi. Na ndeni? Bino boyebi ntina nazwi mwana wana, nazwi ye na kati ya banzoloko na mota, bamemela yanga saki. Odo yo nde papa? Nga nde papa na ye. Yo moko mpo oyebi wenge mpe ndenge aza wana, ayebi ndenge aza, nayebi ke sungu aza na bana na makambo oyo. Malgré okata ye banjoloko, mais na vitesse. Aza vitesse mpe te, neti na nini? Na vitesse na jobu les mystiques. Tétanos les mystiques. No vitesse wana okomprendre te, nini aleki na bacar na balar to nini? Okanga baninga bachance, mais ye azofungola bachance. Te, ye kuna akanga ye mpe chance, azwa mbongo ti azwa su mbongo, okada asomba ata velo asika ye, bokokopa te na yaya. Azwa mbongo. Oh, bamete kutu ebele ah kuna teleka trois fois boye, nayebi yo ozwi burakale, nakangi ye chance. Ebongo akangami na dibangu na seleni. Ye nde abebisi su fine makasi. Ah Nzambe, nakoki na pasi Satan. So yo baninga ngo obebisaka vie na bango, mbongo yango so ozolia wana banani? Naliango te, na bainnocent bango te. Bainnocent yango mpo olekisa bango te. Nayesu bamasa nanga tunu, abebisa masa nanga tunu mosuka nde nayokelama ndambu mawa, me masa nanga mo John Jene Jene Johnny ko masa nanga azalaka na ye nde ye mpe alingi mama bakisi te, mpo bana magie, soki oza na biso fo simba kisi, soki oza na kisi te okoka te. Donc mosu aza bino fa simba kisi. Fo oza na kisi na. Mais ozala mpe, oza mpe coopérante. Eh, bon, kota kope mpe naza mpona kope mpe naza kopera ya bana nga. Kasi na chawa. Na mpe na kati yo yebi. Ya veri. Ya veri peti, ah ya veri ya makasi. Ok, totikeli yo ta ya démonstration, tuna na opusaka na nga mpo nga nalingaka na assiste, micro ezala epa na nga, yosala démonstration ya ni wenge. Soki okoyede biso shunga osala démonstration na ye, bato baolanda biso, aza kaka na nzete na ye na babikeko na ye na nsima nango. Bon, asengi mai mpo tolingi ezala te ke bayaki na moto, bayaki na eloko moko songolo te. Tolingi asala badémonstration na ye, biso tomonaka ndenge cameraman aza aolanda, azume azali camera wenge pusana, cameraman azali, cameraman azali, biso mpe tozali. Tolingi nde totikela espace mpo ezala te ke papa tozwa très bien, tozwa mpenza, tozozwa très bien, tozwa très bien. Tolingi nde tozala mosika, ezala te ke toyaki na balimete. Mbongo ezobima wapi? Shu abimisi mbongo wapi? Bato baolanda biso, mbongo ebimi wapi? Shu, mbongo ebimi wapi? Olia mbongo te, mbongo ebimi ya kisi. Ebimi nanu wapi? Nzete eza awa, mbongo eza wapi? Nayebisaki opusa otala nzete, nayebisaki wenge pusana tala nzete. Mbongo ebimi wapi? Nzete, zwa mbongo lia. Ah, sikoyo osomi natumbi mutu mpona ape. Otumba nani? Otumba moto, otumba eza te. Biso toza, biso toyeba, lakisanga na peut-être poche eza awa, poche eza te. Mais shungu obimisi mbongo ndenge nini? Ya mamba kisi, mama kindoki, nga asalaka kisi, nga nakufa kala. Oyo bana bilima, nayebisi yango, biso batetela, biso toya molongo moko ya nkisi ya magie te, ya kindoki. Toya bana bilima, ntango oyo elima, elima, elima trois fois faux. Merci beaucoup bato nyonso baolanda biso. Maître Shung, mbongo yango yani wenge baomona mbongo, mbongo yango, donc mbongo ebimi, eza na poche moko te, eza na nzete wana. Mbongo ebimi, eza preuve à l'appui. En tout cas toyebi te, asala badémonstration ebele awa na kati ya Johannes. Botala bato nde bazokamwa. Donc eza cope na biso, eya mosala na biso, mais ya lelo nga mpenza namoni mbongo ebimi. Donc merci na baabonné na biso nyonso tu, merci na PDG ya chaîne oyo, Yannick Wenge. Donc kala mingi te Kinshasa boza ya kosepela. Donc baabonné na biso bozala kosepela. Donc bozwa baanalyse mpenza fraîche ya Kinshasa na bamusicien nyonso to boyebi, parce que Yannick Wenge, c'est un légende na kati ya masolo oyo. Donc merci na six fois Elimwa André Mekato Tusanga, le président de Nouvelle Énergie. Babi mikolo oyo botikela actualité, ata boye 1000, boye 50, boye 2 millions, eza temps na ye. Babi mutu na mutu azalaka na temps na ye, lobi mpe ekozala ya yo. Donc esprit ya jalousie, tolingi yango te na kati ya communauté. Donc team Elima mobimba, Sage Junior, Guy Roger Luboya, Mike Nossa, en tout cas un grand merci à vous. Un grand merci à maître ya cérémonie Joe Kasai, Raïs Mobutu, Kabila pardon. Un grand merci à toute l'équipe ya Congo Français Télévision. Faites-vous abonner massivement. Merci, ciao. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilme ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement la chaîne Fraskin TV epai Yannick Wenge be Yannick Wenge Beton. Tosabone kuna, kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo.